Nayebaki yo te nabandaki kotambola komela masanga komela makaya kolanda basheri batenga Yesu nayoki na ndimi papa posa emati tolingi yosala Moïse Kutu malgré ba miracle malgré ba prodige abelelaki yo Il fallait tout ça là-bas, programme en ce qui bino kuna bossa ndeni so boche matanga wapi na Paris bibisa yibiswa atata zela kana opase oyo mama mokolo mama matangi ara wate ekware pa ina yo alingi makelera wate tasio kusara ye oyikinde mama lobiti mama lobi awa mama lupango azolinga te matanga ezalawa pona makelele pona makelele azobela donc matangi kware pa ina yo pana ngai yo ndi matangi kwara kunati OK matanga ezala pana ngai donc bato nyonso soki baoya pana nga menani pe alobaki azoya wanati Shamila Miguel ouais na yeba azolongwa Canada po aya Paris na die donné le mamba oui bango mibale bazolongwa Canada pour koba pisanga inano baya wana bango baza délégation ya Canada pisanga inano yete d'accord zo mama kasi zo mama yala makasi mama o yala makasi bikuyele nejuyo wana kuwana muteme kusolo bempasi teo yala pembeni moko nanga siko tokusala pembenge nini likambo juye ni monene mama mwana nanga ya mwasi o mwana nanga ya mwasi foyo ya tesika moko nanga mama likambo yo monene juye opo likambo te kama motema vandedi wana tegusisi makambo nyonso ibzenoya kuna ibzenoya aida lobi akoya esika mokuta akoya
Mbo tivika abo. Yo si papa yo mo ba ndo me suna ya. On me mani le bango koti. Yo benga pressé là là. kasi nde bobandi oganga na nde kutu mabe makasi boye kaka lelo na kati ya lopango bato mobandi oganga Maman, ya sifa ye mutu abenga pressé. Oh ya kabila mamu na ye na su yango. genèse nayebisa koke droit de nesse ezalaka yo lingaka kotia liloba so eka sifa alobi yo futia liloba soki alobi yo futia liloba sifa yaya bazala boye te yaya esaka nini bazala leki na oti moni ndo oloba bongo yango pese mutu makasi nalobi te nalobi na ye atosa yo boye ata yo moko mama yatika sona so babenzi Yes, sifa. Pardon, ya sifa. j'espère au quotidien na mon téléphone na mama makasi tolikamona ne gravité likambo te maman il faut loba pe na genèse tokoti sika na lupanga bato yo yebi comportement genèse alinga ko se familiariser na bato tano lupango ndeza tano ndenge eza porte yenda kofungola yende kaka fungola ba porte bokoti sika il faut kolekisa comportement na bino nde bozalaka na ye te lokwa bana mikota za ya bato bana mikepe oyo lobi tozoloba mama bendo matoi po oyo lobi omona deja komokanga bana asuna moi bango basuka bana mwa banoki babandi na moi suki nde etelaka bana toyokana bomoni awa toa na lopango afutela boza liso na lopango na bino te awa eza lopango afutela donc nalingi nanga problème te nalingi problème te sifa kaka ndenge bozalaka ndenge tozalaki kuni pa na biso moko bokontinue kozala awa likambo okota na bandako ya bato baporte ya bato nalingi te tozwi tolie tozwi te na kati ya ndako genèse ozokanga bosalaka nyonso bino moko mungwa na bino na kati ya ndako ezanga te soki mungwa eza te tokolia biloko ezanga mungwa yo moto olingaka o pilipili bandako nyonso ezali awa eza mpona bapilipili na yo te nalingi te noloba ngo awa lelo Mama ya sifa pa ninga mama nini mama nini ezate sikoyo ozaka boye pwani donc so balobi ne aza ko se comparer toujours nanganga moninga no seka obi ntango ebonga lelo ka mawa na minute yope yeye ndeni mama na sa camarade na eta yebi mais so yo komo loba ya komo on dirait excès des ailes yepe fois chaka liloba na kati okoso kindo mais sifa yope oyebi ke moi ba yope yo kaka kusukola kaka te nzoto mwemto omona na balabala moni mwasi makanisi eza na luka ya kibongwana mboni boye ozoseka omoni nayebi te soki bino esengaka naloba na monoko nini esenga nzambe toujours merci po apesanga bino bozala réconfort makasi mpo na nga ntongo namona bana mosusu na balabala nalobaka nzambe nayebi te soki nakokozala na bana modele wana soki nga nde lelo naza su na bomoi eloko moko na reproche ya bino nango boza courageuse te depuis bolamuki ebanda ntongo nasi nayebisa bino sifa ye ozala yaya soki olamuki misala omoni eza ya makasi eza par exemple basani osalisali ndako opangusi genèse akosala libanda oza bolembu makasi tala ndako banda ntongo sifa ye ozwi makolo tie likolo ya mesa maman nakomi déjà ndako jeunesse ndaza na sona tikele ndako akomba te akoyo bosala ndako yango bien okombi ndako tobimisi mabele na ndako ndako akomba bakiti ezala boye
Chaque jour, oui. Lobi ozaki na bon moi, so ba lobi lokwa, lobi ozaki na bon moi, lelo ba botolo bon moi o sepelate. Ndenge ozo vivre chaque jour, ndenge il faut qu'on arranger entourage na chaque jour, ndenge oliaka chaque jour, ndenge opemaka chaque jour. Je comprends que kuna bozo sa misala te parce que tozaki na bana misala bazako sala na misala et bana ki o azamwa misala sifa o azaya genèse. Mais lelo oyo bino mo bomi komeli bana misala na bino moko yaya. Maman, mais jeunesse il faut ba kaza leki ala mkatonga skola basani. Comme ça ngana ko pangsanda kuna kombi bien na lukibila. Ocha kwe na on na yebi non te ba kaka. Belo ni a passé ça no zuka savon tien li ko ni na bandonika. Apo passer. Sifa. Yo ngana fandisa ka on a vu bassin na tie mai na biso zwa savon. Zwa linuka. Tia savon na linuka banda onika yo sous sala mo pa jeunesse o la tisende ba sala musala c'est comme konga na osala te yebisanga yaya na simanangeza la yo mais ce qu'on a simameza nga na oyebisa yo zo côté nesu est-ce que yo la kisinga yoka nanu yoka la ngama kaminga la kisinga lo côté depuis tongo to vanja na meki ko to kokombola ngamo ko na meki wana ya vanja na matima kolona ndenge yo kute oloba ande mingi jeunesse oloba yo so ko sala fonga peka na sa pour camarade nao ngana va fanda tele bino boloba ngana fandi na otala bino boloba siko boloba bosu caractère wapi hein oh les enfants dociles on a beaucoup na bota na kolisa bakende wapi oza oyo bana ngate sifa potinda ngate na lelaka tonga mona bino bobo sensanga makambo ebele na vie hein nabi ba irresponsable parce qu'aujourd'hui votre père n'est plus. Que non, voilà. Où tu as wapi? C'est bon, pardon. On a dit pardon, non, maman, c'est bon, il y a si pas pardon. C'est bon, maman. Pardon, maman. Tu pleures pourquoi? Vous me faites mal? Mais maman, tout ça va bien. Maintenant, je m'imagine, le monsieur qui n'a pas dit papa, il m'a dit calaboué. Progéniture nanga et kozana oyo. Hein? Oya lobi, oya gangi, oya lobi, oya gangi. Yaya, la vie nous a privés. Il y a bonheur autococosa, non, on a kota papa la bino. Mais je pense que nous ne devons pas désespérer. En tout cas, moi, je ne désespère pas. Parce que dans ça, la bino, vous faites ma joie, mon espoir. Voilà pourquoi dans ça pour ça te kenda ko ezala tout temps makeleli. Tout ça landé tout ça kana ton papa ça kana bomoy. Ce qui place ba oui ba kenda ba mona ba yokaka. Azane sengoke azaka na mwasi azaka na bana oyo atayi azate bazo sa fierté nae. C'est bon, yo koloba nous susté. Comme ça toi ça la programme cherche un bout de papier là-bas dans ma chambre. Et puis, pardon, quartier Tosa est vraiment mouvementé. Yaya, Botikande et Botsali. Sifa, est-ce que tu n'as pas une question? Tu gardes encore ta virginité? Ne me mens pas, s'il te plaît. Je ne pas. Je jure devant Dieu. Que Dieu soit loué. Merci Jésus. Sifa, kokisanga sonité yaya. Botikali esengo moko kako naza nango. Genèse. L'un exemple yaya. Tu es encore trop jeune. Il ne faut pas Hollande là-bas jeune garçon. Hein? Garde-toi. Tu vois, ta grande sœur Akoli, elle est déjà majeure. Mais elle est encore vierge. Fais de même. Hein? Okay. Ne trahis jamais mon amour, chérie. Je vous aime beaucoup.
Miracle. Je n'ai plus assez. Tu vas me montrer, moi. Miracle, tout le monde m'a ramené sur la famille. Na vandi, na 8 ans, examiné. Et on comprend que ça ne va pas. Comment Yaya a joué on a fleur d'âge. À comment point au père déjà 3e mobile. C'est pas normal. Nous avons mon colo, nous avons un petit cas comme colo de la famille. Il y a le bosso, on est normal. Il y a mis balai au salaire fort mortel et là il s'est passé pour que à comment on point même moi mis ça coupé sous au vendi na au car au zolo belo moroté. Bon, on a mon na trouvé mieux si est possible même dans l'église on tout kenda na bisoté. Tout mes karoleka les katan banzila musuto eba eloroni ezoleka. Au moni AP jeune fille, à cause à peine banzila ni moka les kati yangwana a foutra ba pokase. C'est normal tes jeune fille a couper la dame bal misa tout. Babiso bako peza su ya malunga te nga bamona nga boy playboy air mo misam su na sala pona zwata kwango eza pasi kuna famille oyo Maman, nga nina maboya. Nitesha nasi na ibite so azo comprendre. Est-ce que mibali wana oyo ndeko na biso balaka bazanga famille? Tango su peza ba problème yoza na ba famille mibali wana o ba oli ndeko na biso. Pona nini kaka biso foto ke no tambola to ke no kende soki wapi pona likambo ndeko na biso mwasi akufeli mibali misatu mibali ba famille o ya mibali wana bango ndefu ba kendo tali sabaiba bana na biso bakufinde biso ndeko na biso azana ngai eloko ekamusaka ngai na couple soki bato mibale babalani makambo ekoboya bakutala kaka kuta mwasi mobali abota te mwasi ntango mosusu mobali nde moto akobota te mais lokola basi bamema ngambu yango wana ye moto oyo tokotambola ye na bapriere wana ye kuna aamona moke kuna bapriere yali te nalobi nitisa ofandisaki biso awa mpe ozwi odasi ya kovandisa yango oloba te na ye mama mokolo yango oyo komona ngai ya nini oyo ngai fo nazwa makambo ya famille na biso natia na moto na ngai bakoko oyo bakufa wana ya batata mwasi banani bwebwe bakima saze ngai nde nazwa te saze ya bato nyonso ya mokili natia na moto mais biso foto oyo l'intérêt ndeko na biso mankulutu mais oui so tali eza iloko mondre eza lien mo familial na ebite ebanda na yoku fait combien mibali au moment normal na bawo nyonso bakufa papa na sepelaka lorsque na mona ko l'église esalanga bien ntango naza na baoyo baza plus âgé que moi bazobenganga papa mama liwa eza makambo etali nzambe depuis papa kufi mama obungi complètement na église ozomona na lisusu te même na baprogramme bible ezoba na mokanda na psaume 68 na verset nango 6 le père des orphelins le défenseur des veuves. C'est Dieu dans sa demeure sainte. Dieu donne une famille à ceux qui étaient abandonnés. Mamani, ça me fait mal, très mal, Mamani. Oui, mais puis que ma camarade Zambé nano koti mozindoté, ça me fait mal. Ton azokuto na batitude oyo Mamani, parce que c'est Dieu qui a salué le mari des veuves. Et Bible Zakoloba, nana yebi lobi na ye. Imagine-toi mamani mutuloko la Job. Job qui était riche. Job qui renommé. Malgré Nzamba permetta qui Satan a si manzot. Mais qu'est-ce que Job avait dit? L'Éternel a donné et l'Éternel a repris. Job 1:21, que son nom soit glorifié. Mamani, nous devons toujours rendre gloire dans les circonstances. Papa. Oui, maman. C'est vrai que nous avons vraiment abattu. Oui. Mais au-delà de ça, ils ont un bon transport. Nande tolongwe toko musika boye en tout cas na mabongo mpe nazo koka pensa te. Mais tant musunga mona uta nazo milwa na bi mais nga nazaki penza muto nazali na kati ya kibonza mbete. C'est vrai na sala na nga pe satana te mais nazaka pe na kati ya vie de prière moko ezaki
ya makasi te vraiment intensité mais ntango nakutana ye na bino boyaki na évangélisation boteyaki nga ntango mobali na nga azalaki maladi bolobaki na nga soki na ye epa nzambe apesaka guérison apesaka kimia mais na comprendre te pendant que midindisaki mpenza na kati ya prière mobali na ngai yokufa biso monde ko na propre soki azani kabo eza problème de soki pe mibali bando kima ye soki pe mibali bando linga ye aza mwasi mibali bando elo bamana ozanga mobali yo moko ndingo yali oh la la wali na babe ndingo yali wana ya yo moko yo ko talo ndingo yali boye yo ifare nzamba salo mona mosi akamati yo atinjo mobali ele vota kaete posoko yaki mosi wana me ujimi bali ya ndenge na ndenge poko tula ndingo yali wana Yé moko ndenga sabanda to yebaye. Combien de basi yo mona combien yo combien de basi yo to mona. Combien de basi yo ozabe na ajo komi na osamwasi ozabe tapa kamba loba. Botemela kete puna makambo. Aluka mwasa balat aza ndaku asalaka ngana zwa makambo ya sa. Acha mwasa pake na ewa. Ozabe zo kote. Koko ni akopesa ngai. Koko ni akopesa ngai. Koko ni. Nyama ni nene teme ngai ba ngai moko ndena lingana ngai te makambo. Oui, makambo ndena. Oh, yuka sisonga nene sabo na telemi penza na bengi pe mwasi. Boy. Benga eza problème te benga. Benga eza problème te. Mwana moke suka na limite na ya mobwa ya mwana. Kokota kana mama kama mosusu te poteli yote. Tika yete. Mwana moke soka komo telemela mikolo kwa misala mabe. Yo za misala. Yo. Bali za mabe. Totambula. Yo moko. Yo babi na yeka ya kotambula. Bonito totambula. Mbata soko beti yo ananga mukina tonga lungi vimbi tokotanga makamune na bwana. Akoko mati. Faut sentir moi loko moko. Te botika na mona osana. Tant nazaki penza de plein pied na makambo nzambe te. Nazaki quand même na kimia. Na fande na kimia libala nanga. Obali nanga netikala o vivre o basi musu ba vivre na mibali na bango te nazaki bien mais yango na omona papa malamu na sambela nanga ka nzambe nde nazaka osambele na kala nazana nanga na ndako nazo sambela otango mususu koya nanga pe na église yango nde tene misa bitumba nanga makasi nazana nanga na likambo te ezaka ba transport nazina nanga transport na bande yaka na ngai te mbala moko na bande yaka na ngai mais nazosambela nzambe nayebi ke nzambe abatelaka nga na ntango ya kala akokontinue obatela nga
na bona fungola lisu ba porte Mamani. na famille nanga. Mamani nayoki pasi ntango ozoloba nayoki motema na nga kolela parce que bible eza koloba aucune tentation ekoki kokomela motu au-delà ya baforce na ye. Mamani, c'est étonnant de dire que ntango okomi kosambela ndomoni baporte efongwami. Et Bible eza koloba na mokanda na Jacques chapitre 1 verset 13 que personne lorsqu'il est tenté ne dise c'est Dieu qui me tente, car Dieu ne peut être tenté par le mal et il ne tente lui-même personne. Dieu dans sa souveraineté na bonzambe na ye mamani afongo la porte, il y a tentation. Mamani, peut-être tu n'as pas encore maîtrisé le livre de Job. Job était riche. Job avait 10 enfants. Job avait un troupeau, mais la Bible déclare Job avait perdu tout ce qu'il avait en un seul jour. Mamani, 2 jours, 3 jours, mais en un seul jour, Job était devenu pauvre. Mais dans Job 1:21, alors que je suis sorti ni na libumu ya mama nanga et je retournerai ni. L'Éternel a donné et l'Éternel a repris. Que son nom soit glorifié. Mamani, Seigneur Nzambe, pardon. Tu ne sais pas ou bien tu ne connais pas ce que Dieu a abominé à Simawana. Et après la souffrance de Job, Dieu l'a élevé. Dieu l'a donné des enfants plus beaux, plus belles que Bano Bazalaki. Mamani, où est Bombami Lobi, où est bien moté. Non, je ne parle pas de comment mariage. Zamba koki ko futa yo pe na nzela ya bana, mais problème ezali sert Dieu avec toute la fidélité. Nayebaki yo te, nabandaki kotambola, komela masanga, komela makaya, kolanda ba chéri. Batenga Yesu, nayoki na ndimi, papa posa emati, tolingi osala. Moïse Koutou, malgré pas miracle, malgré pas prodige, abelelaki yo. Bonjour ma chérie, Bonnie. Bien, ça va? Ok, bon. Na, zolukele au monde à quoi awa? Kala vraiment. Eh, ya non te pour ça pembeni. Kala makasi. Nga pela zala mona go susta. Vraiment, bota kufika kitoko te ya pusta na te. Tu wana ngam bandaka yo nga komo pe na yebaka te. Na bitu mona na komo pe na yebaka te. Pusta na ko. Nga komo na sipa. Pusta na nga mamisa. Tokoti seka, au moins prend la porte à rouge wana. Oui oui. Juste na sima na tokoti. Ah boza na nga vandi awa. Nga vandi ana vanda awa. Na sepeli vraiment nga mamisa. À chanter, nga pe sifa kande la émission. Merci beaucoup, comme si on avait été le tour nanda. Ok, merci, ok, bien. Merci, bonne soirée. soirée. Ouais, rapide, il a l'action de gens d'accord. Dans la délégation, on est dans le côté là. Merci beaucoup. Ok. Bien. Il faut pas na raso na yenga mona zo ato sakana ngo. Nga te commander distraction na ngai. Mona esa maboko ndire. On dirait oui ma papa mon va bimisa na biso kalizaka bambuma boy. Ya bata rhumatisme. Siko monde mando sala sama kolo. Ndinga pesa la na sali kitoko makasi. Bulonde. Bulo kitoko. Msako lukilanga tabuma branchement mona mandata ko lokota ba papier vina ngai. Yo na ebisaki yo omoni makambo ya misala ezwaka ezalaka te ke baengagaka bato chaque jour ezalaka likambo mwa temps nasololaki déjà na mama Mariam Shakila kote na bango kuna soki bazoluka bato mpe ainforme nga même mpa na biso mpe soki bakomoluka bato comme ça nous allons informer wana toyeba ndeni tokosala
ezalaka que chaque jour baengagaka bato chaque jour baengagaka bato so bazoengage bato chaque jour na mosala mais entreprise eyotonda donc baotala baoyo batravaille bien te baécarte bakoti bato mosusu c'est toujours comme ça. Ah non, patienter. Faut patienter makambo mosala yalaka boye pasi On a bâti nos sans boulot plein. il faut persévérer car bien est-ce qu'on a parlé mon nez pour y faire so kontaka yo moko zolo blanco et lorote zo lambaka yo moko makamnyo so yo moko bilamba yo moko siko faina vanda na Bible zo déclaré zo lobani il n'est pas bon que l'homme soit seul. Puis nous betela masolo ya soi disant ce qui Bible ce qui n'est. Non, to bina biso kuna Bible. Est-ce que vie dans etambola na mambona? Non. Siko. Non. Nga mona sepe naza nga moko. Likamna likamboza na tangu nango. Tango mambona na ekokite. Non, pour natang au moins ba responsabilité c'est belé ozwaka temps skola ba bilamba ko kindotika pe na pressing wana ezokutaka yo ba kolia na yo yo moko bon to boite. Ndongo zaka yo mombo na parler na casco ya maladie ou ba AVC ba crise comment to souhaiter. Oh, donc yo comment souhaiter ngai na sala AVC? Non, non, on a pris exemple. Non, pourquoi exemple na exemple na mandengwana au AVC maladie. Non, et arrivera, ça arrive. Ngai moko ngai moko na sepeli nazalaka pe nga moko. C'est tout. Oui, bi ke bablo musuta ngo sala ngo fota la environnement entourage na yo. Oui, bi ke bat ba komi oloba pe makasi. À propos ce qui singleton na yo émerger roumeli makasi. Bat ba komi oloba des fois yo ko ngote po bomba za na temps solana yo te po tout le temps boulot. Mais biso ya moto vendre derrière mona bana quartier baloba ba bilobela. Bana quartier. Combien de personnes à quartier baleki na âge na nga wonga za na ngo na babalite combien na quartier? Quand même la senta ba bota ta babalite. O menga siko na limamba o sentete. Na linyango te. Batu ba comme na ba 60 ans ba 70 ans na quartier na babalite. Mais siko ka ngai jeune garçon boy. Non na balite ali boko mo laksa nga misa. Est-ce normal te? Non. Non lo babon par rapport à âge komi nango. Âge na komi nango âge nini? Âge nini na komi nango? Yo ngo pesa âge ni 50 ans? 60 ans? Non, par rapport à âge kako komi nango oza de adulte. Yango na yebisi yo kozala adulte ne lobika so komi adulte fo bala. Minga so na combien de personnes na ba 60 ans baleka kaka? Ezolo ba mama be na quartier ve na ngai. Baloba na bango. Ba msu ba kan sonzembo ngamona ma na éviter. Etali kai bango pe ba ke no simba ya bango mona mapo ba so bambongo na bango. Pona nini kaka bango bali ko contrôler ba via ba. Non nga no solo no nanu na komi na tante. Nga no lo bango tanki ndeko na ngai. So za ndeko na ngati ngape na ngakota na rana tozo seka. Obeta masomo sute. Bato changer solo so réseau déranger kasi. Obeta masomo sute. Non na komi na tama kambwana. Oza Vasilien? C'est comme si, je sais même c'est pas. C'est comme si yo moko zo kwanzo zo binisata ba maki anate. Hein? Yo moko zo tango zo kwanzo zo mona ta ba maki anate. Na moni lo mo ba noir lobi. Yanite chez la mwana ndesi. Jeunesse. Oui. Entrez. Entrez. Bonjour. Bonjour ma chérie. Bonjour. Bien. Na bien il avait na saluer na bien l'excellent RA na otala na sifa na bayo vana na mona ndako. Merci maman, je te présente. Mamie ça. Ah maman. Copine na madame, pourquoi maman passe? Bonjour Yaya. Vanda. Eh merci maman, vous y nani o? Petite sœur na jeunesse. Eh, vous comprenez? Moi c'est tout pour y Famille. Vraiment. C'est pili. Ça va? Ça va. Eh, au monde na te wende, depuis que wana te mona. Non mon tata na vie. C'est parti que na tableau. Eh, wende mungu mona. C'est pas. Eh, c'est que moi kitoko Merci. Baseka le quoi maman bota bana kitoko maman félicitations. Mais on fait des la quartier ouais. Eh, maman na za voisine na pino. Bobonda mia wato boya kipeka koya. Non, na zepa nanga. Na zepa nanga na waluaka place wana face. Obali. Nga, na mte mama nga pe nazaka moi na quartier, famille pesa na quartier, ndenga pe nazwa moi place nanga. Obali te mon dimio zanda ko. Te mama naza déjà na mbali. Obalani déjà. Na mte mama, kala te. Bon dimio ki ofanda yo mo poani. Obali te
ondimi olongwa na ndako baboti okende ofanda yo moko mobali opesa wa respecte bapapa baloba nini ntongo bamona yo ofanda yo moko mama nani papa kuna ovanda kuna esina koli na ngai balobaka olingi te basurveille yo non mama eza mpona bonte eza kaka ke nanika vie privé na ngai bapaka na ngai bayeba te seke olingi te basurveille yo yo oza na omwana na kati ya ndako ya baboti oza na vie privé ndenge nini boza bana basi fo boyeba ndenge nini bokoki kotambola mpo mibali batosa bino mpo bopesa baboti na bino lokumu mwana oza mwana mwasi kitoko nazomona oza nzoto kitoko mobali nyonso akomona o na nzela nayebi te soki akoresiste mpo aya apusana pembeni na yo me na ntango ozomitika boye yaya ta yo moko malamu te mama biso okolaka bongo mama biso okolisa biso bongo na bandeko na nga pour l'habillement vraiment c'est pas grave donc normalement c'est normal. Oui maman. Mbala sima so ngo ya otala sifa awa na flexible boza baninga te mais soko lingo ya olati pantalon na yo to lati jupe moko ya atana se makolo te na ebike boza ba jeune fille mais lati lamba moko ebombi nzoto malamu mo likolo lati kitoko mais pour nyo baby sinase en tout cas mbala sima ko ya lisubu te. Non, qui maman, ils ont un là, ils ont un benja. Zo benda mizozo, zo benda izozo. Hein? Non, qui maman. Vous avez une malamu, vous avez une malamu, ou une tombe à mon vino, ma petite famille au coup. Hein? Merci maman, c'est que non. Merci. C'est pas. C'est une classe. Là, tiens. Tous sont bandés, maman. Tous sont bandés. Tout qui est dans le supermarché, tous sont des gâteaux, des jus, non? Tous sont dans le supermarché, ils ont quoi besoin? Tous sont des gâteaux, des jus. Tony. Maman, toquez la sauce sur le pain. Merci beaucoup, maman. Ozongi, hein? Tous les cas, ils besoin de c'est pas. Pour une fois, la tikio, Natala, comment on te décider, mais tu as manqué de décision, ma chérie. Tu voulais quoi? Que ngana biso ko ke supermarché na ndeko na ote. Par moment so monique eloko wana na motema nezolo bela ote yaya. Sois responsable. Maman, c'est une fille gentille. Je n'ai pas dit le contraire. Nalobi te qu'elle est méchante. Nalobi en moté. Mais seulement je t'ai vu embarrassée. Tu ne savais quoi faire parce que j'ai dit que tout n'a pas. C'est toi qui es supermarché. Nani en somme. You know, you can se minde l'été. Ok, qu'on nous vit biloko. Bazo zéro fout ta facture aux ambongo. To yo qui sonne. To bakangi yo. Non, yo quand t'es. Yaya, tu sais quoi? Du vivant, il y a papa na bino. Tu peux ça bino nio so mozaka na pour ça pour que boza la bana moro complexité na vie. Voilà que destin décidé autrement. Mais ce que je vais te demander, c'est que Otika la Sifa, la fille de son père et de sa mère, quand son père était encore en vie, cette Sifa-là qui n'était pas complexée devant ma camarade, cette Sifa-là, Azaki Olandate, parce que Mninga Sani Boingana Landa. Cette Sifa-là qui était toujours moi, c'est ma camarade, non, ce que tu fais là, c'est pas bon, fais ça, parce que nous, notre papa, parce que nous, notre maman. Tu te souviens, non? J'étais toujours un exemple à suivre. Moi, j'ai pas un problème là. Comment elle s'appelle encore? Mamissa. Pardon?
Manissa, nous avons un problème n'a été. J'ai vu, j'ai parlé à Yokinga, ça prouve que à ce moment amoureux quand même, elle est obéissante. Il y a un problème T. Mais seulement, naïbité peut-être que ça pour le monde mais en tout cas, la première impression que j'ai eue d'elle, c'est que Aza penza moi mutu na semengité. Mais c'est pour ça que aussi l'amitié existe. Toi tu peux l'aider. Comme elle s'attache à toi, aide-la. Comme ça, bon. Et vous allez appeler au mot témoignage à Malam pour naïe que grâce à mon ami, n'a qu'aucun qu'on relevait que ma faiblesse n'a hein? Mais seulement, toi ne te laisse pas prendre. Tu comprends? Mais non, c'est pas là que mingi boya konsola awananda. Hein? Évite ya uzalaka libanda mingi naïe. Mais tu as besoin de compagnie zalaka naïe mais plus yo influence na weza likolo naïe. Hein? Ou ben d'ailleurs na éviter cause à quatre impressions mais pour voilà. Mais évite aussi que ça la pour ba cadeau mingi. Parce que dans le moment où il y a une possibilité, on s'en est cadeau. Non, maman, ça n'est pas madame, ça là, non, madame. Nga singa kete ye moka komona. Non, nga nazobo ya yo ke nanzela mabe pozwa biloko. De la même façon que mes parents n'aient pas ba olingate. So mes parents ba opesa nanda ko za po na ye. Et suffire na ye mais ezalate que yo koma pembeni na ye parce que tu as besoin d'aide na ye. Ça je ne fais pas. On réfléchit. Hein, mon Italien. C'est un robot. Italien. T'as pas de souba, tu as un robani. On a robot. Ni. Où elle est là, j'étais mon fils. Parti, et puis ça y est. Attends, j'ai un niveau à Saint-Étienne. Obiyo ta musu lekisaka maele. Nse. Boni boy. Ako sente yo. Ngai na sinya biloko ndenge wana po bino mbele bobota. O ba kusala kuna yali ndenge ba contrat ba masinyaka. Ngai na sinya ndenge wana te. Boni bido bilako. Kapi na usuka bongo te fusa ni riche nanga bosi ko leso na sata ni na usika. Kwani? Kani na kaka bongo. Ya. Oki ebonga kabobani na bomwana wala mikolo boye kosimba te mama bani nga babana na bomwana mama mama na pesa te te ndenge wana te mama bari omoni age ezopusana partout bato deya bakomotyanga déjà ka garçon wana boye garçon wana boye ezosala bien te yango nanobaki avant nasala likambo nyonso fo nasola nao na mama ngai ifo naluka na bala na zwa mwasi po réputation na ngai ekomobeba mpenza makasi mwana okojimine ngai yo to yali bozi mama eza nango likambo odimine te yo kokola nini yokola kokola nini yo yali wana yo ali tata mobimba na tonton kutu nano komi tu ali zene gaso boni boyeko baposa njoto boya wana mama eza question baposa wana baposa njoto eza posa eza question wana te question na ngazali ko makambo to sala ka eza entre nous eza te ke fo na libanda bato tout ba comprendre siko yo to sala ko luka ipa na mwasi po ngai na sela ko makambo nyoso ngana zana ngai aida ye wana okere ko luka mwasi po osana mwasi nini biso to adi basite soko soki ndenge nini wana aida ali wana aida ali prête pona yo po ba mona yo to wali mobali fo cha mwasi na ndako mwasi wana poko chombo linga ine ko linga ya aida te ekana o comprendre tu ko masikara wana o comprendre pe posa na ngai timide ngai uko comprendre pe posa na ngai posa na yena nini posa na ngai zali ke nazwa mwasi siko osa kana nini era ko niyo ko sana mwasi wana mwasa ya wate osi la kambanda tala maka kwani webi otaka ida na soni mwasa basende mwasa pembe ya pembe nengo yo ofala yembe ero ko nokine ko luka basi wana bako yako betisa yo moto tala ida yakawa ero ko nopesa kala malunga ero ko te
asingaka yo nini eloko ni yalata mwasi wana kuluka mobondo akoluka saki mwasi wana kuluka sombelekete mwasi wana kuluka osaka yesko nini aida ari wana mieux placé bona yo brali eloko ni okoluka kuna o aida ari na ngo te olingi aida chasini si soko olingi sini aida besi koyo oke kukucha sini ata chesili una utala ila makokosala mabino mesi bole saya mesi bole na kwati bole mwasali na kotumbule benja yebi kajasila yozela kudeta bona obenda bino osala baji keba okokoya kuna makono ya makasi te. Oui, Asia, maman, nous avons rappelé, on a pris la bengatane. Oui, c'est qui entré? C'est moi. Hey, ma chérie. Ouais. Na sepe makasi, na sepe comment? Kule kaote. Yesolo ana. Et c'est un plaisir de mettre un biloko ngana ke pa bino, yo peut faire pananga sepe. Ma chérie na yambo oza mpaya nanga, zala les vanda, o melanini na na vin, na whisky, na Bavaria. Lokwa poza mpaya nanga liboso na ko yambo na marula soit na langwa. Na vin. Oui, là ça fait. Ils ont alcool. Alcool, ça la bien dans d'autres ma copine. C'est un sucré. Mais l'alcool, t'es. Ah bon? Mélangé. Eh. Non, mélange, ma chérie. Va dans la survie, on a le jus. Merci. Ma chérie, et si pas. Papa, on mélange. Mamie, ça est. Oh, oui, ma chérie. Oui, ma copine. Oh, papa, bando, non, oui, minene. Ah. Comme ça, non. Eh, là, ça va. Oh, et là, alcool. Et là, ça va. Pourquoi on a bougé un mot? Comme ça, non, mais quand même, ok. Eh, langwa. On dit maintenant langwa, maman, biso. Mais là, comme ma chérie, comment babiloko ezala bien na santé. Biso ba minene na biso o. Trop de sucre et que la biso malade belé ozomona net oyo. Okosa on peut mélange na coca pour nous équilibrer dose alcool. Au monde pour ça le vraiment mabete. Mais malembe. Oyo ba français. C'est bien vraiment ezala bien sifa. Comme ça on a kabelo yango kasi. Eh. Maman ndakasika awa. O melango awa. Boso nekena nkuna. Maman so amoni. Dana zwa cuillère. Na moni fourchette na écoute solo. Bon appétit. Merci pareil. Vanda ka yo moko. Oui, le vanda la moko. Mais c'est cute. À santé. Merci. Ah. Eh, maman bino loba tendo vandaka ayumo. Yiko ta sipela eh. A commencé dans un vanta, moi na ngai bokenda kuna et puis que ça la bon connaît. Moi na passé moi pas na. Ka bo balite ka bongo sipela. Na dala mbali. Na mbali mbali futela nga danda. Na mbali nga. Oui. Libali ya na nkaya ya banda ba para ba surveillance ba contrôle. Obima ko zo moi 0 papa bina siki mama bina siki. Ni tiondo za no bi kendo za po bima ozo arrêter réserve passe. Ils allaient passer ma casse. Pour nous en a tout bien, t'as amené bimisao. De fois nous sommes dans 21. Eh. Donc au bimano posons un autre ba 22. Et là dès que j'en ai peine. Mais on dit la bête na mbali nanga. Et les kilo. Ah c'est pas. Et les kilo. Yo dekusha kuna ukosani nga lemba vya ukosa ya umikandi tukosa kana pe obeti pe kokosa tellement kokosa lekiko na préféré kana betika mama rebot na bino mama na zimo nda kuna nga et tout comme maman c'est pas à l'école abuka na nete on a malé sur le sofa non yuko kambolo na kolia lisupe ka mama ta mama boni boye na lekino kitoko na bozana ewana. Au monde des aboués, au monde où on a les respect et salade. Pour couper ma pébé, je suis bon d'une malade. Oui,
okosa mpe boye mosusu na besoin bakulatana latana baja kolatana fo katango yebisa mobali nao solana yebisa ye alokolo mwa ndako nango moko boye ata chambre salon mwa studio nango moko boye okoma mwa esika nango moko oza mpe na mwa respect omoni mpo da nde bozana boya de jeune fille na ndako aleki no me boya da de jeune fille que lunga alinga te wana okula te lu no mo bobimia na chéri nao après lobi kuna leki no alati pa bimina chéri no mo ke simba te babilona boyela ko fande pa biso biloko nga yango wana yaya ndeza na sola na bébé nao ngani mbai na to zani 6e mbai na oto banani to alibuso na mama buzoba yaya mala la tete so simbo betanga banga ti liboso na biso na kando mona pa biso na lekso pa biso et pas bino ko ta ba parents ba mama beta ko non bana so simbo betanga yaya na boye mutabuzo ona yoko za mibali wana Ernest Tumba yaya loko aza muluba alinga la saka yende ba kolo ba luba vanta loko abiso to tabisa na ba quartier cité bon baza bata bozui alinga minimizenga yaya ko sambusa yaya ngati na zone ndakoko pona corriger mibalo ba niokola ngai yo mobalo zana na ko kili mate fo zelo ndako azelo abana dépense faut ta boya ni yo bima perdante te oyebi o ma perdante te parce qu'il y a dépense bimisi zama yele ngamono zama yele yaya ko kili mate azoko ka boke na découcher yo okota ba mensonge be pa mama bino yo ozeloti akubo sependa ka mama bino lisana na ndenga mabete mabongisi yango pe wa mo sikituko mama yo arenya na yo abimsa yo bénéfice elote na ndeni liete ma chérie liete moni hasard la vie à la terre soki na mimio awa eza parce que au comprendre o naza tamso omona ndako boyo kanzandire mwasi azalaka awa nazalaka nga moko awa nazalaka nga moko nalembi kozala nga moko naza vraiment na posa relation moko ezala sérieuse lokola namonaki yo en tout cas nga mpe nasepeli nanga na yo yango nalingaki ezala ya kobatama te ezala vraiment relation moko ezala reconnue et c'est ça nazala na posa nakutana na baparent na yo yo mpo ozala na posa okutana na baparent na nga bamona yo omoni lelo bino bagarçon ekina bokoma na facilité ya kokosa bato o ndako na ngai yango oyo omona nazala mwasi te omona mosusu ozala na fille moko avoyage c'est le temps oza yo moko sa boye lobi ekoma tu vois nga nene expliquaki yo nga na nga na baparent te naka na sœur na nga on avandaka na esika moko et tozalaka vraiment na besoin te tokutana bato mo baya koabize na biso kobebisela biso vie tu vois parce que vie lelo comme na baréalité ebele olinga mwa mobali moko boye opesi motema na or ye azalaka ne déjà na motu moko boye alingi yo kaka so mpona nini en tout cas soki vraiment oza sérieux ezalaka ndenge ozoloba parce que naza sur lobi daya tosolaki ebele lelo so na bosala barépétition ya maloba na nga ona ningi kaka nde yo moyebiki eza na besoin relation mo sérieuse en tout cas naza na besoin branli o tenir vraiment na baparole parce que naza na posa osouffrir te Fanny, je ne pense pas na likambo eza baaventure na mema ope place nga na vandaka ezalaka pa na bango ezalaka pa na bango mais pas na nga mambo wana ezalaka te. Tu es sûr? Ah oui, très sûr. Pardon. Fanny, ndenka olobi na comprendre que baparents baza te ozala na ovanda na sœur na yo nozala na posa mpe namona sœur na yo naza na posa namona sœur na yo en tout cas naza na posa relation moko ezala relation moko courte te ezala relation moko ya molai quoi. On a un problème. Moi, c'est olobaka yo olobaki nga mpe sikoyo naloba nini mais non, expliqué que hier je t'avais expliqué que dans une relation on est simbaité et mon temps pas en qualité à voyager na ye nga pe na bandi na nga yo lobi na nga na nga nazala nga sikoyo mpe naza prêt nga sikoyo naza prêt
soki obi tosala lobi te eloli nango ezala moto soki obi après une semaine yo kaka donc nga mpo na ngai namoni déjà mwasi na obala eza yo ngai bina te ondima te ondima te nani ka même pas un mois maman que mwasi na obala eza yo esalamaka te esalamaka te bongo te yo soki olingi eza ndenge nga bongo te félicitations ndako no eza vraiment kitoko merci nasepeli nango décorant bien un petit peu mwasi mo moto adécora ye boye ekozala ti mwa mbala odécore boye ekozala mpe mwasi mosusu neti nga balingana nanga nalingana na bakiti ndenge ezala na bakoma boye bate boye kitoko c'est joli comme ça donc faut mwasi quand même ta mais ekozala mpe mwasi mosusu alinga ye bagu na ye ezala boye asali yango non même pas nayebaki yo te nayebaki yo te nabandaki kotambola komela masanga komela makaya kolanda basheri batenga yesu nayoki na ndimi papa posa emati tolingi yosala Moïse Kutu malgré ba miracle malgré ba prodige abelelaki yo